Shalom, shalom, libota na bana nzambe, topesi bino mbote na kombo na Yesu Masia, toyebite tamu nini oyo video oyo kokomela bino. Nzambe azwa lokumu, nzambe apambola yo ndeko ozolanda ngai, ndeko ozolanda biso na ndaku na yo, na musala, na nzela otebe kute, tika nkolo apambola yo pe nkolo azwa lokumu. Biso oyo nzambe asali ngolu na mokona lelo, apesi biso susu pe mana bomo. Yango na yambo na nyonstu Mama Regine Ngamba pe alinga pesa peuple de Dieu mbote partout baza kolanda biso. Peuple de Dieu na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bino bozali nkolo apambola bino. Alléluia, bisika nyonso bozali nzambe apambola bino, nzambe amona bino. Bible zoloba na biso tout ce qui respire loue l'Éternel. Yango biso o nzambe apesi pema tolingi tokumbisa nzambe na loyembo moko to kumbisa nzambe. Nzambe nanga na pesa yo nini, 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 nzambe nanga na pesa yo nini. Hallelujah, nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini. Hallelujah, nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini. Tomba mamo santu, nzambe nanga na pesa yo nini. Hallelujah, hallelujah, sana bomo izamba lola. Merci le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Kumba mana yo mo pesi na pema. Alléluia. Jésus. Gloire à toi Jésus. Nanga na pesa yo nini. Yo tieba. Abateli libota na yo, pesa nzambe merci. Alléluia, yes. Etieba, etieba, le Dieu merveilleux, l'incomparable Dieu, l'admirable Dieu, Alléluia, nzambe nanga pesa yo nini, l'inchangeable Dieu. Alléluia. nzambe nanga na pesa yo nini, le Dieu d'amour. nzambe nanga na pesa yo nini, nzambe nanga na pesa yo nini. Éternel des armées, Père de gloire, à travers ces cantiques, nous t'avons tout dit. Alléluia. Topesa yo nini par rapport à pema bomo yo pesi biso. Topesa yo nini par rapport na guérison yo yo wichi kopikisa biso. Topesa yo nini par rapport na bolamu oyo zoko salela biso butu moi.
topesi yo bobelende merci. Alléluia. Merci papa. Pona musala malam, pona souffle de vie, pona bakombo na biso komami na buku ya bomo. Et pona faveur opportunité opesi biso to ya lisusu liboso na yo kosolola na bana na yo na nzela na lien oyo na mukolo ya lelo. Tika te biso to kita. Bamona Josephine te, bamona Regine te, me bamona de yo Nzambe. Que yo gloire ezonge pai na yo. Tika te yo sepela, tika te bayeba ke yo Nzambo zali. Yo doza mettre à temps ya circonstance et tika te yo po ke no kopambola oyo nyonso akolanda biso na nzela ya lien oyo. Kuma masanjolama na komba Yesu to bondeli boye. Amen. Amen. To beteli Yesu maboko. Betela ye maboko siko zalanda biso. Alléluia. Azanzambe kumisale tombola ye. Azana bomo. Nzambe azalokumu. Lokumu kengo eza ya nkolo na biso. Amen. Bible lobi a partage ka gloire na ye na motote. Yangwana tozo pesa ye ba gloire na ye. Yangwana tozo kumbisa ye tozo tombola ye na mitema na biso. Esika wa pozola da biso yo pe kumbisa Nzambe. Quel que soit état ya santé na yo, quel que soit problème oyo zana yango, mais kola zoba na biso na circonstance nyonso te bara toujours kopesa Nzambe. Merci. Merci pona yondeko landara biso. Merci pona yopendeko kolanda biso mbala liboso. Toza na chaîne na biso ya FME TV officiel. Femme en mission évangélique. Yona nous s'abonner te, au s'abonner, au partager. Et ça peut moyen na yo ya osala évangélisation. Na nzela ya téléphone na yo. Et pe koluka kupanza sango. Et pa ya baninga na yo. To yeli boso na bino na ngolu na Nzambe. Ko partager teme mo konkolo atie kati na biso. Impact de vertu. Impact ya ba vertu. Tout est kolobela na ba vidéo na biso précédente. Pona ba vertu. Oyo eza ba vertu intérieure. Ba vertu ya ba na Nzambe. Boye kuna ba totalisaki la soumission. Tolobelaki na la vérité, l'honnêteté. Tolobelaki la douceur, pe toyaki kolobela le respect. Et lelo tolingi tolobela l'impact ya ba verti oyo biso bana Nzambe tozana yango. Impact yango eza nini lelo tolingi to découvrir, tolingi to yekola elongo na bino na lisungia mulio mosantu. Boye mama Regine, ba mama bazolanda biso, ba papa bazolanda biso, bana bazolanda biso, balingi ba yeba impact ya ba verti eza nini. Ya solo mama Josephine na pesi yo merci mingi pona mutuna na yo. Na liboso avant na répondre na question yo eza c'est pourra que eza na ndeko azu biso kalelo. Mais azo yo katozo loba makamba vertu akoki kumituna me vertu lisusu eza nini. Na mukuse vertu elinge loba qualité, propriété particulièrement bonne. Alléluia. Eza oyo donc prédisposition pour de bonnes actions. Yes. Capacité ya kosala malamu. Yes. Wana eza oyo to bengi vertu. Mais synonyme vertu pe eza na mo oyo pe bazo ko se sembler na ye eza nini parure. Oh, yes. Vertu o biso tozo solola toloba ki pe lelo tozo répéter ke eza o eza kati ya motu. Biloko eza na kati ya motema mais ebimisaka na nzela ya ba acte na nzela attitude na yo na nzela ya réaction na nzela ya comportement et voire même na nzela ya langage na yo wana to bengi yango vertu tandis que parure eza ornement extérieur parure eza o ezo komonana ndenge to fandi ndenge to lati ndenge to bongisi to lati biloka matoi to lati bilamba to bongisi suki c'est ça ba bengi parure mais nazo ya sikoyo na mutuna na yo otuni ngai abi impact elinge loba lisusu nini na mukuse impact elinge loba conséquence. Oh, yeah.
impact elingi eloba importance. En d'autres termes, hein, quelle est l'importance? Quelles sont les conséquences? Il y a ba parure, surtout il y a ba vertu, les vertus autowiti koye kola na ba vidéo na biso eleki. Toloba ki soumission, tolobi honnêteté, tolobi fidélité, tolobi vérité, tolobi douceur et toyo koloba pe le respect. Kati na mutu wana, soki mutu wana za na biloko wana, sikoyo conséquences ezani. Importance ezani. Nde yango wana na mokuse to eloko babengi impact. Ezande conséquences, ezande importance nango ezani. Nde lisolo tozo solo la bino mokolo ya lelo na ngolo ya molimo mosantu. Oh yes, Nzambe a pambola mama Regine na kanti bino bato bozolanda biso to sosoli malamu impact ezanini. Ndengi mama Regine auti ko expliquer biso ko définir impact na mozindo na yango. Alors mama Regine, makambo yo uti ko ta esa biso impact et sa conséquence. Conséquence yango. Est-ce que makambo yo esa pe na Biblia? Ya solo mama Josephine. Biso tolobaki ke masolo biso tozoko beta oyo tozoko beta masolo etali Nzambe. Mais Nzambe c'est à travers Biblia. Nzambe à travers liloba na ye. Puisque Genèse chapitre 1er elobi au commencement Dieu. Et Jean chapitre 1er le verset 1er pe ezoko loba au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. De oyo tozoko solo la oyo. Alors parole biso tozoko solo la toko ke ko puiser yango na bisika mususu te kana kati ya Biblia. Nde yango wana o na ba emission na biso elekaki pe tozoko senga na ndeko nyonso soko landa biso sala pe na carnet na yo pembe. Ba version yo tozoko pesa ezala ya kokene yo ofelete. Okotanga yango mulimo mosantu akososolisa yo okotia na misala ekobuta mboma na bomoi na yo na bomoi ya libota na yo. Bozwa exemple ya ba chrétien de Beret. Bango bazaka bamfumo Bible. Soki mutu alobi que Jean chapitre 1er le verset 1er au commencement était la parole. Au monde a vu Bible à vérifier. Amen. Wana ozo yeba ke ya solo verset wana eza lolenge wana. Nde yango wana na nzela ya emission yo tozoko senga na bino bozala pe na ba carnet bokomaka pe ba verset. Et lisolo oyo biso tozoko solola oyo ya ba vertu impact nango, importance nango, conséquence nango eza pe na kati ya Biblia. Ya solo mama Josephine. Lolenge ni mama. Mais il y a des versets qui font allusion aux impacts. Alléluia. Et ça n'a qu'à ta Bible. Verset lokola nini. Nazozwa Biblia tozotanga na le psaume 84. Na psaume 84 verset 12. Nazotanga na kombo na Yesu. Elobi boy. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Alléluia. Nanzela ya verset yo mama ndenge to wuti kotanga et surtout na oya suka na ye oyo zokoloba il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Elinge loba ke parmi ba importance conséquence ya mutu oyo aza na kati na ye na ba vertu ezoko se manifester azoko banga Nzambe azoko marcher na fidélité aza na parole ya douceur azo respecter Nzambe aza soumis na Nzambe Nzamba lobi tika ekobo justification ezate nako tika ekobo ndeye nini bon nana ko zwangai en charge nana ko futela bana na ngami nervani alobi tosa alobi tika lokuta yoka sikoyo importance yoka sikoyo conséquence nango na psaume 84 oyo le verset 12 na suka ndenge totanga bi nyonso yoko senga alobi il ne refuse aucun bien à celui qui marche dans l'intégrité. Abi nzama ko boya na eloko te na mutu oyo azoko marcher na kati ya intégrité elingelo bani. Net Matthieu 7:7 mami elobi verso yebana na mutu nyonso.
senga ekopesa mela yo. Yes. Mais ekopesa mela yo, il y a des conditions. Alléluia. Ekopesa mela yo, Dieu il est souverain. Nzambe akopesa yo. Oui. Akopesa yo soki yo pe na kati na yo biloko yo ezali. Po ye alingaka mutu amindo te. Ye le monde le mutu amusumu ayoka kangote. Amen. Bo azana orgueil. Na kati na ye tonaka bangai ngai. Nzambe kuna azate libonde lia model wana nzambe akoyoka ngote eloko nyoso yoko senga o nzambe pesa ngai mutuka pona bana kodenda na nzela libonde lia model wana mama Josephine nzambe akoyanola yote o nzambe pesa ngai eloko tel pona sala popo banguna bamona te banguna bakomona te sala senga na nzambe eloko yo ezana bor volonté na ye intérêt na ye mami nzambe pasa la moto ya intérêt vraiment asala ka pamba te soki amoni kuna désir na ye ezate soko amoni kuna intérêt na ye ezate nakoki kopesa exemple nzambe pesa ngai mbongo nasomba biblia na nzela ya biblia nakosala méditation na nzela ya biblia nakosala partage alléluia nani demande wana nzambe akosepela amen. Puisque osengi ye mbongo po somba kabelo te, osengi ye mbongo po somba sapato te, osengi ye mbongo po somba super wax te, mais osengi ye mbongo po osomba biblia. Oh yes. Eloko motuya obien nzambe pesa nga transport na kende église obien nzambe pesa ngai misolo na sunga ba missionnaire o natongela yo ndako na yo wana eza demande oyo nzambe akosepela nzambe akosepela pe kati na yo kati na ngai kati ya mutu nyonso azolanda biso soki pe ba vertu oyo ba excuse ngai ba vertu oyo eza kati libonde lina yo ekokende pepele nzambe akopesa yo osengi mutuka akopesa yo mutuka puisque il est dit il ne refuse aucun bien papa akoboya na biso bana na ye eloko moko te soki kosenga lipa akopesa yo soki kosenga mungwa okosenga eloko songolo akopesa yo pona nini puisque kati na yo kati ya motema aza sanduku motema oyo nyake Dieu seul qui scrute le cœur et les reins nzambo oyo mutu ayebi amoni abi soki napesi mwana na ngai eloko oyo akobonga soki napesi pe mwana na ngai eloko oyo batu bakoya ekosala bo akopartage na baninga nzambe akosala bien oyo yo kosenga soki eza na volonté na ye na intérêt na ye akopesa à l'unique condition ba vertu oyo ezala kati na yo. Alléluia. Nzambe azwa lokumu nzambe a pambola manayi mama Regine ndengo uti kotalisa biso ke nzambe azoboyela biso eloko te et à condition que soki ngai nande ko azolanda biso tozotambola na crainte na nzambe soki tozotambola na obéissance ya parole de Dieu et soki tozotia maloba nzambe na misala et soki tolingi nzambe et surtout soki et kati na biso ba vertu o tote kotanga eza kati na biso toza ko se soumettre na volonté na nzambe tozo tambola na vérité na nzambe kola lobi ye akoyeba na ko bénir biso nyonso tokosenga akoyeba na kopesa biso et puis alobi akopesa biso kuto au-delà ya ba demande na biso nzambe aza malamu bible ezoloba nzambe azalaka sima makomi na ye po akokisa mais kuna Jacques 4 verset 3 elobi na biso nini mama Jacques 4 kuna ezoloba na biso ke no tozo senga mais tozo zwa te parce que tozo senga mabe tozo senga pona kokisa ba besoin na biso mais tozo senga te pona intérêt na nzambe ndenge outi koloba tozo senga te pona tokokisa posa na nzambe mais tozo senga pona ba posa na biso lokolo outi koloba ke nazo senga mutuka po batu ba mona ngaki na sana mutuka mais intérêt na nzambe kuna ezate mais awo ndingi makomi na nzambe te siso na Psaume 84 nzamba zo refuser biso te ne loko moko te c'est alors soki nga tozo nazo tambola na kobanga nzambe prière nange kozala toujours exaucer mama et pas na nzambe esa ndenge wana nakoki pe ndenge uchi koloba wana nakoki pe kotanga Jacques 4 verset 3 elobi boy vous demandez
et vous ne recevez pas. Alléluia. Bozoko senga me bozoko zoate. Parce que vous demandez mal. Oh yes. Bozoko senga mabe dans le but de satisfaire vos passions. Bozoko senga pour satisfaire posa na yo. Oh yeah. Olio satisfaire nana posa ya nzambe. Nde yango wana ozoko mona dongo obondela. Ponza mamona kakuna intérêt na yete. Azo mona yo ndenge ozolela ozobaluka. Nako zwapenda kisape an. An na Biblia. Penina azotuka, azochiola. Penina maternité facile. Penina kuna mwana botami. Bufete zoko salama. Ba anniversaire pamba. An kolela na kolela. Mezaki na tour. Oh, Anna, yaki ko changer modèle ya prière na ye. Yes. Anna yebsi nzambe. Soki opesi ngai mwana na ko consacrer yo mwana wana. Alléluia. Demande wana mama esepelesa ki nzambe. Kamukolo oyo Anna akota na temple. Abondela na temple. Me mukolo wana era ye ko senga demande na ye ke ko toucher motema ya nzambe. An kolela ebongwana na kosela. Alléluia. An mabele zaki ke emelisa te emelisa. Oh yes. Aye kobota Samuel. Alléluia. Samuel ba memi na église ba consacré le grand prophète. Alléluia. Ozomona demande oyo nzamba zokoloba bozoko senga bozoko swate po bozoko senga mabe. Bolingo bo satisfaire ka ba posa na bino. Bolingo bo satisfaire ka ba besoin na bino. Bolingo bo tonga ka bandako na bino. Bolingo bo ken evangelisation te. Bolingo ko partager te ozana biloko ngo kabola pe na baninga, kabola pe na banetike. Bebe ozana le mususu kuna na verset biblique pa koma ko partager te na mutu. Ah yes. Ozomona ba demande ya modèle wana nzambe akosepela nango te. C'est-à-dire mutu oyo kati na ye azana ba vertu razo senga nzamba atala bi yazo senga za pona ba passion na ye ta. Yazo senga kuta za pona intérêt na ngai. Okomona nzamba sali nini apesi. Nde yango wana le psaume 84 12 zokoloba boko senga ngai eloko na kopekesa bino yango te. Iloko wana yoko senga il faut intérêt ya nzambe pe ezala. Vraiment mama toyoki papa pe bande konyoso bozolanda biso toyoki yo ozolanda biso osengi mingi. Parfois kutu o se décourager na yo pona kobondela. Olobi ke non nzamba zoyoka ngai te. Mais tango ozolanda biso awa tala nanu kati na yo. Kati na yo eza lolenge nini. Marche na yo eza lolenge nini na nzambe. Est-ce que vous tamboula, vous sepelisa nzambe? Ou bien vous tamboula, vous sepelisa ka nzambe, tout sepelisa po cher na yo, vous sepelisa ba besoin na yo. Nzamba lobi soki toko tamboula na crainte na ye, soki toko tamboula na kobanga ye nyonso toko senga ya ko pesa biso. Yo zo lela. Ozolela makambo akobota ozolela bana na yo kuna éducation za malamu te bana kuna bazoko boma baninga bana kuna na classe mayele zate libala na yo kimi ezate ozolela kuna mobali kuna kimi yo ozolela kuna divorce telemeli yo ozolela kuna ozwina mukanda te na mboka o banda oya ozozela mokanda ezoumela te obaye na okutu kokende église olobi ya église wana bazala ba aventurier olobi ono banya na bande ko senga na est-ce que omitali kati na yo ozosenga lolenge nini ozosenga lolenge nini ona nzela ya partage oyo nkolo asunga yo omitala kati na yo et soki motema na yo opesi yango epa na nzambe et soki vraiment ozotambola selon la parole de Dieu et soki penza ba verti wana evandi kati na yo soki makolo mibale eza na kati ya maloba na nzambe obi oza lokolo moko libanda lokolo moko na kati lolenge nini et lolenge nini yo okendeka na présence na nzambe. Est-ce que vous ne pouvez pas vous vraiment kopesa motema no epa nkolo ozokende komitika mfe ke nzamba tambusa yo kotambola na kobanga nzambe c'est-à-dire yo te premièrement Dieu nzambe atambusa yo bomoi na yo nyonso décision nyonso kokosala likambo nyonso kosala faut kotuna volonté na nzambe. Est-ce que yo tunaka volonté na nzambe?
est-ce que tu n'as qu'à volonté na nzambe tika nzambe apambola yo na ngai oyo tozolanda ba vérité oyo tozolanda impact ya vertu ya biso bana nzambe mama totangi na Matthieu 5 verset 13 kuna bible ezolobela biso nini ya solo na kombo na Yesu natangi Matthieu 5 le verset 13 vous êtes le sel de la terre. Alléluia. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Amen. Awa Matthieu 5, 13, maman, elobeli bisoni. Awa Matthieu 5, 13, bazoko comparer chrétien, disciple. Disciple za moto oyo élève étudiant éternel o afandi na makolo azokoyekola azokolanda maître na ye maître tozo beta de solo wa eza nani Yesu maître na biso nde Yesu tout chrétien aza disciple et awa chrétien aza comparable na mungwa omoni herbiso tolambaka obongisi be épices na yo parmi les épices il y a aussi le sel mungwa mosala na ye nini aptiaka saveur et mungwa pe o eza na iode pe e constituaka pour la croissance ya nzoto pour éviter la malnutrition mungwa aza na rôle munene na kati ya nzoto et chrétien awa nzamba zoko comparer ye na mungwa mame awa pe lisusu eza ba parabole parabole awa bazokoloba na fulute awa etali ba chrétien ba disciple awa tozo na makama ba disciple po fula kotuna lisusu me Mungu akuna eye kosala nini Mungu anakata biloko eye kosala nini o biloko biso tozoloba oyo eza biloko ya mulimu e biloko ya mulimu wana sengeli pe Mungu ezala amen excusez-moi Mungu ezala. Alors chrétien babi aza comparable na Mungu Mungu anakuti koloba ke pesa ka saveur epesa ka goût kitoko na biloko epesa ka appétit et ça la ka biloko ezala fade te ezala pio te na kanisi bato oyo baza na régime baliaka Mungu ate bazoko sosola pie bisolo biso tozokoloba biloko oyo eza na Mungu ezala kitoko oyo ezangi Mungu ezala ka pio na monoko et yo chrétien na nzela bizaleli na yo ngai mama na kati ya bizaleli na ngai soki naza na ba vertu oyo to wuti kosolola c'est-à-dire obéissance ezali douceur ezali vérité ezali fidélité ezali honnêteté ezali na respect ozotambola biloko wana nyoso ezosala ke oza disciple ozoko marcher selon les pas de Jésus-Christ Jésus-Christ azaki moto alokuta te et parmi ba disciples tomoni pe il y avait aussi les femmes ba Maria ndenge pe biso tozoko solola boye toza basi po koki koloba mendeni ba disciple pe ya basi pe bazalaka et pe bazalaki pe bazali et bango yo po ozoko mona bango na mabwanzambe biso basumuki oyo et esengeli chrétien ozala mungwa mungwa c'est-à-dire ozopesa saveur ozopesa elengi na nzela caractère na yo elengi ya nani ya Yesu po bato bakomona yo abe mais mère oyo a changé tantine oyo a changé père azalaka boye te père secret na yo nini boya omoni okomo kubetela Yesu lisolo malamu okomo kubetela Nzambe lisolo malamu okomo kubetela Molimo Mosantu lisolo malamu kombo ya Yesu ekomi sucré na monoko kombo ya Nzambe ekomi sucré kombo ya Molimo Mosantu ekomi sucré et wana Nzamba sali nini asepeli yosikoyo okomi eloko yo donc ezokopesa esengo donc kombo ya Yesu donc eyebani pona nini yo oza mungwa yo ozoko mema bololo te po biso tolobaki une parole douce calme la colère ezate ke maloba yo kobima ozwa kombo ke epanza makita o mama e waso te esengeli na douceur bayebi mère azalaka
mère naki bapesaka bakombo okoyoka bi lion okoyoka bakombo bana bapesaka baparent mais wana yo okoyoka kombo échanger okombi na kombo malamu mpona nini bizalele malamu eke ezobimisa nsunga kitoko eri ozotambola eri ozokende na biloko mpo tolobaki na elateli elateli kitoko bazali komona yo na bilateli mabe elateli bon excusez ngai elateli échanger wana nyonso mpona nini Yesu kati na yo okomi mungwa ozokopesa bololo te mo ozokopesa esenko lilala ya etela donc ya bien elengi ya avocat elengi ya nana elengi ya fruit nyonso oyo ya kana sucre yo okomi kobimisa basukale nyonso ewana nzambe asepeli kombo ya Yesu oke liboso okomona pe bato pe babongoli mitema pe baye eyo okomi kana ozomema batu na nzela Yesu et le tout c'est par la grâce de Dieu. Alléluia. Nyonso na ngolu na nzambe ndenge mama Régine sese pauti ko fungula biso les sels de la terre. Mama yoza mungwa, papa yoza mungwa, elenge yoza mungwa. C'est-à-dire mungwa waneza Yesu kati na yo ozoko mema gu ndenge mama uti koloba ozo mema bisika kimia ezate yo ozo mema kimia esika sengo ezate yo ozo mema sengo. Pourquoi? Parce que oyaza kati na yo yenda pesa ke sengo yenda pesa ka kimia esika solution ezate yo ozo pesa solution po yonde ozana mungwa kati na yo mais po ozala na mungwa kati na yo esengeli onsepela ondima kopesa Yesu esika na motema na yo ondima kozala disciple na nzambe ondima kozala oyo zolanda ye ndengi ye atambolaki ondima kozala na se ya makolo na ye koyekola pe kotia malobane na misala po ozala mungwa esenge na yo olinga Christ esenge na oza na bolingo kati na yo esenge na oza na bafruit ya Saint-Esprit kati na yo olinga ndeko yo aza pembeni na yo esenge na yo olinga ennemi na yo obondela kapo na ye ennemi na osuka aza na problème pesa ye eloko oyo aza nango besoin po babenga yo mungwa papa po babenga yo mungwa mama po babenga yo mungwa esengeli na biso etozala ba oyo tovandi na se ya makolo ya Christ esengeli na biso to influencer entourage na biso à travers ba comportement na biso à travers langage na biso à travers bizaleli et à travers kolata na biso nzambe apambola mumbu na ye nzambe apambola yo esika ozolanda ngai mungu ezo servir biso na mambo ebele soki mutu azoki na kala ezalaki tozotia mungwa na pota tina lelo soki bana bazoki eleki meme alcool mungwa esoki eloko eza wana mpona biso baoyo tovandi na bisika bakura ezalaki te kosaisonne biloko na mungwa okomona ke non mungwa eloko wana moyen ebeba eza te c'est-à-dire mungu ezopesa bomoi mungu ezokobatela eloko eza na eta yango ya malamu soki yo oza na mungu akati na yo pembeni na yo ata omonaki ndeko na yo na kufa omoni ndeko na yo na karaktere ya mabe na likambo ya mabe okoyeba lolenge nini okende kosolola na ye pona omema ye na bonzambe eza te okoyeba na kotuka ye te okoyeba ndeni okomema ye po pesa ye vie po pesa ye goût po pesa ye saveur ya malamu po pesa ye oyo eza kati na yo mungu ezo servir biso na makambo ebele na lisunga molio mosantu mpona koganye temps tokoluka koya kosolola masolo oyo ya sel de la terre mbala nsima mpona koluka kosukisa tozokende kosukisa na Hébreu 9:28 yango eza impact ya baverti moko ya baverse oyo ezotalisa biso impact yango eza na Hébreu 9:28 yango mama Régine akoluka kotangela biso na Hébreu 9:28 tolandi na kombo na Yesu ya solo mama ndenge outi koloba Hébreu 9 nazotanga me nalingi pe na bakisa net oyo tozotanga ya suka natanga nane Hébreu 9:28 Hébreu 9:28
Je lis au nom de Jésus. Yes. De même Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs, apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'entendent pour leur salut. Alléluia. Awa tozo komona ke ndenge verset ezo koloba de même Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs. Toyebi ke Yesu akufela biso na ekulusa. Mbala moko wana. Akufa 2 fois te. Akufa mais asekwa. Et akufela ngai akufela yo. Sur la croix azwaki place na biso. De yangona na benga kaye, il est mon substitut. C'est-à-dire il s'est substitué à moi. Il a pris ma place. Azwaki ba faiblesse, azwaki ba péché, azwaki ba erreur, azwaki orgueil, azwaki ma benyoso yangai na croix. Azwaki place na ngai ya masumu na pesa ki ngai place na ye ya bosantu ya innocent ya sanctification apesa ki ngai place na ye alobi lolenge akufa ki mbala moko lolenge pe akoya pe mbala moko mbala moko ya kosala nini ya kozwa ba oyo na kati na bango ba vertu oyo ezali ba oyo ba yokaki ye ba oyo ba landaki ye ba oyo ba zwaki ye comme modèle ba oyo ba zwaki ye comme référence na bango puisque zana nini liloba musu c'est la Bible Jésus Christ est ma référence référence na nyonso bango wana po toyebi bien que na mokilo tozana voyage quelle que soit place yo zali ozali na Afrique na Asie na Europe na Amérique yeba ke nous sommes en voyage. Nous sommes en pèlerinage. Ezana mukolo voyage o ekosuka e voyage okosuka toko kende okokende wapi place okokende ela kobongisa yango oyo po Bible elobi atie liboso na yo banzela mibale nzela ya liwa na nzela ya bomoi malsolo oyo biso tozoko solola ezoko mema biso tolanda nzela ya bomoi po bato oyo Yesu akoya kozwa akende na bango eza ba oyo ako trouver bango sur les chemins ya malamu eza ba oyo na nzela ya mabete ndenge ya zoko apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'entendent pour leur salut. Oyo nyoso tozo sala oyo. Finalité na biso eza salut. Finalité na biso eza vie éternelle. Et éternité na yo oko passé yango wa. Alléluia. Yeba ke na lola ba quartier pe ezali. Yeba na lola ba quartier ya souffrance ezali. Ndenge tolobaka ma campagne ezali, Gombe ezali, Limete ezali. Ata ona mboka oyo nazomona. Eza pe na ba quartier eleki ba quartier. Eza pe na ba ville pe eleki ba ville. Et c'est la même chose. Na lola pe eza ndenge wana. Mais yo pona okokende wapi me Yesu akoya kozwa bao bayebi ye yo soko yebi Yesu te na nzela ya émission yo na nzela mate na nzela ya ba exhortation na nzela oyo biso tozo solo ezo tozando kosungana na nzela molimo mosantu poke batu totika nzela ya masumu totika nzela ya liwa tokende na kote ya nzela ya bombo porque Yesu akoya abike ngana yebi yo to solola na masolo na biso eleki ke luka kombo na yo komama na buku ya bomo. Alléluia. Et soki kombo na yo komami na buku ya bomo kota na mai bima c'est-à-dire okufa osekwa na Yesu ozwa baptême et nasuka ozala rempli du Saint-Esprit. Puis Saint-Esprit akopesa yo puissance ça kopesa yo makasi makasi ya koboya masumu makasi ya ko méditer parole makasi pe ya ko servir neto to sala oyo nzambe na mawana ye bebele baza na makasi me makasi wana ezokende soki na nini me biso bayo basumu kiyoyo biso bato oyo
na mawa na ye na grâce na ye esali ke makasi apesi biso souffle de vie apesi biso tozo ya kopesa ye merci na nzela ya émission oyo po ke yo ndeko ozokolanda na makasi oza nango. Tu peux avoir la force financière, tu peux avoir même la force intellectuelle, la force matérielle, la force donc na ba domaine nyonso yaka mokolo force wana eza nzambe. Il est Dieu jaloux. Apesi yo force po salela ye, apesi yo bomo po salela ye, apesi yo bozui po salela ye, po o considérer ye, po o loba merci. Ndenge roi David aloba neloko nini ngano kikozala nango soki ewutaki epai ya nkolo te. Eloko nini ata oza na diplôme boni mami ngai nalobaka na kosa na ngai te tobandaka na bango école primaire ngai nalobaka baleka ngai na mayele mais lelo ata université bakoma te ngai naza nani nzambe oyo amemi ngai na université apesi mosala naza nani musumuki oyo ce n'est que la grâce. Nde yango wana tozo kokumisa ye ba sujet ya louange eza mingi yo peto tozo kumetuna me ngai nzamba ngo asalela ngai nini me pema oyo yo za nango ba mususu bakufa ba fétiche ba mususu bakufa tozo loba awa me yo za na bomo eza occasion opesa nzambe merci okipa kokumisa nzambe lolenga kelinyo na pesi ye merci lolenga kelinga mwasi lolenge manzaka apesi ngai zolo apesi ngai qualité ya suki apesi ngai taille oyo apesi ngai mwindu oyo apesi ngai eza ba sujet. Il a fait de moi sa servante par sa grâce. Na senga yete yenda yaki kolokota ngai na kati ya potopoto musumu ki munene oyo mais nzambe aza nzambe. Il est fidèle. Christ est venu pour chercher tout ce qui était perdu. Yesu ayaki pona bato malamu te ayaki pona biso ba perdu. Tia yo na kan ba perdu tika orgueil tika ba préjugé tika ba point d'interrogation humilie-toi fongola motema na yo Yesu akota yoka mungonga nzambe salela nzambe nzamba kosepela ndenge to utaki kotanga na Psaume 84:12 oyo nyoso yo kosenga akopesa yo. À l'unique condition que intérêt na ye ezala en premier lieu. Tia nzambe liboso. Ko tia nzambe na katikati te, ko tia nzambe na suka te. Tia ye na ebandeli ya makambo na yo, ya journée na yo, na vie na yo, ba vertu oyo biso to wuti ko solola, impact nango ezangi na kati na biso, menanzela ya molimo mosantu avec un cœur d'humilité sincère. Osenge epai na nzambe akopesa. Hallelujah. Ndenge Matthieu 7 elobi senga akopesa ma l'unique condition que demande wana ezala pona intérêt na ye. Po ndenge Jacques alobi ba désir oyo ba demande ozo ko satisfaire ba désir ye azala kana ye kula te. Nzambe azwa lokumu na kanti to uti kolanda lolenge makomi na nzambe zotalisa biso. Eloko moko na ye ko comprendre que nzamba lingi yo et nzamba lingi ngai. Amen. Denga uti ko tesa biso na Hébreu akufaki une fois pona tina na ngai na yo. Amonaki pasi pona tina na ngai na yo. Andimaki nyonso wana babeta ye. Babwakela ye soyi. Esika ya mai bapesa ye vinaigre. Asalaki yango pona ngai na yo tobika. Ye oyo aza nzambe na makoki nyonso. Mais andima ekolata nzoto ya moto tel que yo zali tel que nga nazali po ya ko sauver nga na yo. Nzambe wana lingi yo. Amen. Kotala lolenge yo zate. Kotala makambo ezotumbisa bomoi na yo te. Kotala te lolenge batu bazoloba na yo. Kotala te ba rejet oyo zwa na vie na yo. Kotala te ndenge batu bafingaka yo. Kotala te ndenge batu ba considéraka yo te. Milo mona eko yebisa yo nzamba yebi yo. Amen. Nzambe alingi yo. Amen. Nzamba yaki na sena moi oyo pona tina na yo. Amen. E kaka lelo kozela lobi te. Soki yo lobi kanga na nzambe ko lingi ye. Opesi bomoi na yo. Ye akoya kovanda kati na yo. Pe ya kopesa yo ba verti oyo biso
tolobeli lelo baverti yango tozosomba yango na wenze te tokende kozwa yango na shop te mais verti yango eyaka kaka soki topesi nkolo esika soki topesi ye mitema na biso nde tokomona baverti wana ekoya kati na biso okosala kuta effort moko te okokomprendre te ke oyo nazalaki lobi lelo yango te nazali okokomprendre te ke nga nazalaki kotonga ndeni nini natii kotonga okokomprendre te nazalaki kofinga nazalaki kobunda makasi eke wapi Bible ezoba ce n'est ni par la force ce n'est ni par la puissance mais c'est par l'esprit de Dieu nzambe aza na besoin na yo nazoyeka kotalisa biso ke Jésus revient bientôt kolo azoyakala te lolenge apesaki bomoi na ye une fois lolenga kendaki pe lolenga kozonga mitunanga pe na mituna ntango akozonga ya okutanga lolenge nini etango akozonga kwa kokuta ngai wapi tokomi na biso na suka Yesu azoya mama papa mwana oyo landi biso nzela mibale epesameli biso le deux chemins nzela nini oyo landi eza ya kufa oto eza ya bomoi Deutéronome 28 ezoloba na biso kolo ye moko alobi te topona oyo eza ya malamu oyo ezomema biso na vie tokangi miso na biso esika tozali tolandi libondeli elongo na mobumbu ya nzambe mama Régine. Seigneur Jésus, je te dis encore merci. À travers ta parole, je t'ai écouté. Tu as touché à la porte de mon cœur. Aujourd'hui, je prends la décision de t'accepter comme mon unique Seigneur et Sauveur personnel. Jésus-Christ, je sais que sur la croix, tu es mort à cause de mes péchés. Mon père et ma mère m'ont conçu dans l'iniquité. Je suis nu au-devant de toi comme un ver de terre. Mais je vis avec tous mes péchés. Je les dépose au bas de la croix. Pardonne-moi. Satan, aujourd'hui, je ne suis plus ton enfant. Je ne veux plus te servir. Je suis devenu enfant de Dieu. Je vais écouter la parole de Dieu. Je vais la mettre en pratique. Et que le Saint-Esprit me remplit et que le sang de Jésus-Christ versé sur la croix me protège, me couvre. Au nom de Jésus que nous venons d'ainsi prier. Amen. Amen, amen, amen. Zamba pambola yo. Apambola bino, au s'abonner, au partager. Parole oyo, kipe ango pona yo mokote. Zamba lingi yo. Alléluia, alléluia. Zamba pambola yo. Tokutani na ngolu na nzambe. Bye. Bye bye.